Ziba mama nyoso agene na diamba achele biso pembeni ya permanence po biso tanto zoba loka tozoba loka to yaka to se dirisere to mela ka diamba to mela ka bagene po biso to bosa na makambu yake o to kosala musala te me nzamba la lakate trouble za boye tellement que to meli diamba to meli masanga me mayele zo ngeli biso tie makambu zo kende biso to se retrouver te. Comment les mandataires, c'est 150 personnes. Et c'est qu'il y a un peu de temps.